Affaire enlèvement, faites attention, nous avons reçu plusieurs cas de kidnapping ces derniers temps. Les ravisseurs prennent pour cible de jeunes frères et sœurs qu'ils ramènent dans des lieux inconnus pour les ligoter et les filmer afin de demander une somme allant de 1500 à 10 000 dollars aux familles des victimes pour les libérer. Une fois la somme exigée payée, parfois par mobile money, les personnes kidnappées sont relâchées et laissées dans des endroits reculés de la capitale ou à ses alentours. Ces situations devenues virales sur les réseaux sociaux accentuent la peur au sein de la population. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Ebale ya Kongo ejali lopango te, kasi ejali se nzela. Yawe, Yawe, benisa Kongo. Yawe, Yawe, batela mitongo. Yawe, Yawe, benisa mikongo. Yawe, Yawe, batela mikongo. Bana Kongo, tolamuka nanu na pongi, totala ndenge tokoki kobongisa mboka bakoko batikela biso. Bana Kongo, tolamuka nanu na pongi, totala ndenge tokoki kolingana, koyokana na mboka oyo bakoko batikela biso. Affaire enlèvement, faites attention, nous avons reçu plusieurs cas de kidnapping ces derniers temps. Les ravisseurs prennent pour cible de jeunes frères et sœurs qu'ils ramènent dans des lieux inconnus pour les ligoter et les filmer afin de demander une somme allant de 1500 à 10 000 dollars aux familles des victimes pour les libérer. Une fois la somme exigée payée, parfois par mobile money, les personnes kidnappées sont relâchées et laissées dans des endroits reculés de la capitale ou à ses alentours. Ces situations devenues virales sur les réseaux sociaux accentuent la peur au sein de la population et ravivent les accusations visant des faux taxis, des complicités possibles et l'inaction présumée des autorités. Aujourd'hui à Kinshasa, les jeunes ont peur de sortir, que ce soit pour aller à la fac, au boulot et même à l'église. Que ce soit en moto ou en taxi, que ce soit en taxi-moto ou en taxi, les jeunes se sentent aujourd'hui complètement en insécurité. Face à cette situation préoccupante, la population congolaise lance un appel urgent aux autorités afin que des mesures concrètes soient prises pour mettre fin à cette vague d'enlèvement qui terrorise, à cette vague d'enlèvement qui martyrise les habitants de Kinshasa. Mais en attendant, voici quelques consignes à respecter pour limiter les risques d'enlèvement. 1. Préférer les taxis jaunes à la place des taxis d'autres couleurs, refuser que le chauffeur prenne des routes secondaires, surveiller le mouvement suspect durant les trajets et préférer des vitres baissées et surtout éviter qu'on vous dépose par des inconnus, surtout pour les filles. 2. Éviter les taxis dont les vitres sont fumées ou teintées ou de vitres qui ne se baissent pas. Éviter les sorties inutiles, surtout la nuit si vous finissez le boulot en retard. De préférence, rentrez en groupe. 3. Faites une petite vidéo dans laquelle vous filmez la plaque des véhicules dans lesquels vous entrez en vue de l'envoyer dans les groupes WhatsApp qui comportent plusieurs personnes. Et pour finir, envoyez votre localisation en direct à vos proches. À tous les Kinois, faites attention, les temps sont mauvais. Nous demandons aux autorités compétentes de s'activer un peu plus afin d'estomper ce fléau qui bat son plein dans la capitale congolaise. C'était entendu dans la Tata ngo yeyo, tata oyo atuti nga, aza na faute. Botala mpasi akodepase, abebisi nga ka, atuti nga, azoloba kanga ngai, nga azonegocie car wana, nga nzela na nga, ye aye eta jipi wana etelemi bongo, ye aye awa po ya kodefie. Papa ngo yeyo, tala papa ngo yeyo, na faute te, car oyo ekufi awa, tozonegocie nzela, ye aye adepasse na droite, akota na momoke, nga nasala contrôle. Papa ngo oyo azomenase ngai, aza soda, akobeta, akokanga ngai, azomela babangi soki babiloko. Papa oyo, ozo comprendre, papa oyo, papa oyo. Lobi ekoleka lelo, Kinshasa ezobonga. Lobi ekoleka lelo, Kinshasa ezokufa makasi. Lobi ekoleka lelo, Kinshasa ezokufa makasi. Merci pour votre question. Et vous êtes sans ignorer tous la tournée de la situation qui s'est passée le samedi dernier à Yolo, où on a perdu un être cher à une famille, un père de famille, s'est fait tuer comme un chien dans la rue, simplement parce que Il y a de la sécurité en ce moment et la police est déjà sur la piste de ces malfrats. Et sur demande du VPR, le vice-premier ministre de l'Intérieur nous a carrément demandé de nous rendre sur le lieu et de nous imprégner de la situation et avoir en plus d'autres versions de faits. Nous l'avons fait aujourd'hui. Croyez-moi, nous avons plusieurs éléments qui se sont ajoutés dans cette enquête et nous promettons à la population que d'ici 48 heures, nous aurons certainement une suite qui sera vraiment à mesure de nous mettre sur de bonnes pistes afin de mettre la main sur ces masses. Voilà ce que je peux dire. Et nous avons quand même rendu visite à la famille aussi pour leur consoler et dire un mot de condoléances à cette famille qui ne méritait surtout pas à perdre un être si cher, un responsable. Et c'est la raison pour laquelle d'ailleurs, je vous le dis, moi personnellement, en tant que révolté, je me mettrai vraiment derrière cette histoire pour qu'à la justice soit faite et qu'on puisse mettre ces malfrats hors d'état de nuire. Nous sommes sur de bonnes pistes en ce moment. Donc, vraiment, je ne peux pas la population. Soyez vraiment prudents, prudents et tout. Et surtout, surtout, dès lors qu'il y a une information à ajouter, pensez-y, nous en avons vraiment besoin. Nous avons besoin des informations pour finalement mettre fin à cette situation. Le même ministère Bonsoir, monsieur le gouverneur. Bonsoir, madame. Alors, je l'ai annoncé, je l'ai dit, il y a eu une réunion qui s'est tenue justement en rapport avec la grève qui a été observée aujourd'hui, la grève de chauffeurs dans la ville de Kinshasa. Alors, quelles sont les retombées? Les retombées de quoi? De la grève? Non, de la réunion. Il y a eu une réunion En fait, merci beaucoup, madame. Effectivement, il y a eu une réunion. Tosangisaki lelo, ba association ba chauffeur na basyndicat na bango na ntina ete tolobela makambo etali grève, parce que grève d'abord, avant tout, ezalaka annoncé puis autorisé, puis voilà. Soki elandi procédure wana te, ezalaka bongo sauvage. Alors, mpona kosala grève, esalama moyen batract te. Grève esalamaka na au moyen ya bastructure oyo ezali koassume yango, c'est-à-dire bachauffeur oyo na ville ya Kinshasa baza na basyndicat na bango, baza na baassociation na bango par lequel baexprimaka badesiderata na bango. Bon, qu'à cela ne tienne, il y a eu ce mouvement là oyo tobenga yango ya mwa insurrection. Il y a un groupe de gens, vous non identifié, oyo bakendaki komenacer bato bazalaki na volonté kosala mosala et créer panique moko généralisée et conduire dans mouvement oyo ya tomoni bamituka etambolaki mingi na ya Kinshasa te. Donc mais tosololi, balakisi, baexprime badesiderata na bango, toarrondir baangle, napesi bango mpe longonia parce que balever entre guillemets la grève dite et lobi bakozongela misala na bango. Voilà, donc c'est ça un peu la situation d'aujourd'hui. Toyokani tokotia mwa commission moko boye mpona kolandela badesiderata na bango mpo toshite na climat moko ya temps. Toyebi na ville ya Kinshasa, baprivé baaccompagnaka makasi makambo etali mobilité urbaine, makambo etali offre ya transport. Donc toza na besoin bango parce que baza bapartenaire na biso na ntina ete tosala makambo na ndenge elobaki, mais suivant baloi na barèglement ya mboka. Mais gouverneur, tomonaki récemment awa olansaki opération de contrôle ya vignette, contrôle technique, assurance, permis de conduire. Bon, bato bayimaki yimaki. Lelo résultat eza nini? Yo moko soki bayebisi osala bilan par rapport ya opération oyo olansaki. Bon, avant tout, faut na préciser, opération oyo tolansaki ezalaki opération kaka ya contrôle te. Contrôle ezalaki mpe na kati, ezalaki ensemble de mesures oyo tozwaki na ntina ete to renforcer sécurité routière, mais également to occasionner fluidité. Parce que oyebi ke Kinshasa, baembouteillage ekomaki très infernal, moto akotikala na bouchon pendant 6 heures. Certes, il est vrai, bon, baembouteillage eza bafait de ville, eza bafait urbaine, mais ben, urbain, mais kasi ya Etienne, babouchon nde ezoloko toki kolingaka te. Omona motu akomofutela dans deux endroits, avandaka na Monga Fula, afutelaka kuna, aloki susu mwa pied à terre mo au niveau ya Gombe. Alors moto avandaka na Ma Campagne, aloki ndako susu na Barumbu. Et non seulement ça, soki embouteillage eza, babouchon eza mingi, eblokaka bongo mpe fonctionnement normal ya ville. Nde tovandaki na bapartenaire nyonso ya secteur ya transport, toénuméraki quelques mesures à prendre, entre autres mpe bacontrôle ezalaki aligné na kati. Parce que faut le savoir, je suis gouverneur non seulement mpona kozwa mibeko par voie réglementaire, mais également pour faire respecter la loi. Kotambola na permis na mutuka ezali loi oyo esengi to faire respecter. Moni, ntango tolobaka bongo, mboka na biso ekotambola malamu na nzela état de droit, esengi tokota yango na dimension nyonso, parce que toobserve mibeko te, nde côté désordre, nde côté anarchie yaka. Na bandaki campagne ya norme. Alors norme wana, tozosala yango na basecteur nyonso, mais c'est également lelo oyo toza focus aussi na secteur ya mobilité urbaine. Alors na bamesure oyo tozwaki, ezali logique. Motu mpo atambola, fo azala na permis. Ntango moto asombi permis na ye, toyebi ke azali kosécuriser nanu ye moko, mpe azali kosécuriser bato azali kopusa. Okopusa motuka te soza na permis te. Eza na mboka moko te ya mokili oyo admetaka ke moto azala na permis te. Napesi kutu na occasion oyo longonya makasi na tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi, mais également na VPM Transport oyo bazongisi sous permis na kati ya mboka na biso. Alors moi, en tant que gouverneur de la ville de Kinshasa, il faut aussi que je fasse respecter cette loi na ville ya Kinshasa. Okotambola te sans permis. Mboka evandaki autant d'années sans permis de conduire, bato bapusaka motuka na bulu yeke boye, puis voilà, ovandaki na yo mpo ozali kwe moko boye, osiraka, okomi chargeur, après okomi receveur, après okomi chauffeur, et puis voilà, sans permis, on a circulé comme ça pendant longtemps. Donc nazongisi susu vraiment bafleur mingi na mokonzi ya mboka, parce que lelo oyo Congo na biso eza na permis. Mais permis yango eza te mpo evanda na bamachine, eza mpona bato bas'acquérir nango. Alors mpo bato bas'acquérir nango, yango totie dispositif, bato bazala bongo contrôlé. Ntango oza na permis na yo, toyebi ke toza na présomption ke opusa mutuka malamu. Po baembouteillage mingi oyo tokoconnaître, insécurité tokoconnaître, eza mpe parce que bausager bao se comporter bien te. Permis eza présomption. Permis basombaka yango te. Parmi on passe le permis, moto akei ndenge ezalaka, passe permis na ye, soki asatisfaire, bapesi yango. Lelo oyo un dispositif eza wana mpona permis bato bapasse bapermis nango, bazala nango. Totali neti baassurance, ntango tobi mutuka etamboka na assurance, mbongo ya permis, j'insiste, eza mbongo ekotaka te de ville ya Kinshasa te. Assurance, ntango oza na assurance te, ntango oza na assurance te, okotuta motu, ekokuta peut-être sans moyen, ozwi, okimi, ocrée so badégâts mosusu. Ntango osombi assurance na yo, oza koprotéger, oza komiprotéger d'abord yo moko, oza koprotéger mpe bato mosusu. Lelo bato baza na bahôpitaux mpo batutaki ye, mpo atutaki mutuka, ekobeba, mais bato fo bakufa te, aza na hôpital, akangami, aza na moyen te. Mais soki afutaki assurance na ye, baassureur bazwi eloko wana en charge, au moins ete tozosécuriser mpe population na biso. Donc ntango osombi assurance na yo, mbongo wana ekoti na te de ville ya Kinshasa te, eza mpona sécurité na yo moko nanu, ozosécuriser mpe bato mosusu, mpo bato kotuta wana azalaki ntango mosusu na calcul ya soin te, azali na mbongo mpe te, akozala wana akangami na hôpital, bato bakokata bango makolo, bakokata bango maboko, parce que prise en charge ya molongo eza te. Mais ntango moto aza na assurance na ye, toyebi que mwa partie wana ya sécurité eza bongo garantie par les assureurs. C'est une bonne chose, c'est la loi et c'est pas nous qui avons inventé ça, vous voyez. Mais faut te faire respecter yango na qualité toza nango lelo oyo ya kokamba ville ya Kinshasa, po tozaka mpona kosala mibeko te, toza mpe mpona kofaire respecter mibeko existaka. Vignette eza constitutionnel, eza impôt, eza impôt. Et bavoiture, soki, comment on dit, que dit la loi, à moteur, soki quelque chose comme ça, na taxe otokombina yango, eza mibeko, c'est pas moi qui ai créé ça. Donc ntango ozo respecter yango, ezopermettre que tozala na bamoyen ya kosala ke tobongisaka banzela. Et puis voilà, lelo kuta to na parc automobile, il y a près de 1 500 véhicules. D'ailleurs, ça peut être même plus, vous voyez. Mais lelo oyo non, toenregistre plus de 100 000 personnes oyo basombi bavignette te. Donc toza nano na se, topesi banzela na Bakinois aussi, todélivrer autour de plus de ceux qui 150 km à ce jour. Tozokende ku tokokóma, je pense, 200 kala mingi te. Ntango todélivre mosusu awa, mais bofuta yo ya vignette te. Mais lo faut bofuta mpo tozala na moyen ya kozala na mesure ya koentretenir mituka banini wana tozoloba awa tolingi. Gouverneur na bino wana ya Kinshasa wana oyo batia ye na mama Marte, pongi ya ndenge wana. Bandeko na ngai, namona bagouverneur, mais wana eza ebembe hippopotame, eh? Babi akóma kaka kolala na botel. Gentiny Ngobila atekaki na caisse 800 000 $. Mpo bafuta bato, ye azwi 800 000 $ wana, atia yango na poche, atiki caisse vide. So mpe bakaboli na mama Marte, nayebi te, mpo bango balingi omona dollar te, balingi omona devise te. Bandeko na ngai, gouverneur na bino wana so ebumba bilalalala, bomoni bokomi na suka bilalalala. Totalele ndenge azolala bana. Ozala kozala na ntango embouteillage ya boye, oyebisa ngai embouteillage ya boye, ntango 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 embouteillage, n'en parlons. Toza juste bana mpe ya Petro Congo, donc moyen te, moyen te, moyen te. Ntango na ntango, mama na ngai, ntango na ntango, ntango embouteillage na embouteillage. Voilà comment nous, les Congolais, on se comporte. Pour un petit problème. Mais voilà, embouteillage ndenge esalami, chauffeur kaka moko ya Sonas aboyi kolibérer nzela mpo baninga baleka, c'est-à-dire mutu moko aprivé bandeko nyonso. Je ne sais pas comment nous, les Congolais, se comporte. Courtoisie, eloko ya mokie kaka mpo base comprendre eza te. Mutu moko, botala na nsima kuna ndenge nini nzela esalami, embouteillage par moko. C'est-à-dire, on comprend pas de petites choses qu'on peut résoudre facilement, mais ça crée un bouchon terrible. Botala bino moko nanu ndenge ezali boye, mutu moko akangi balabala mobimba. Eloko ya moke bakoki kose résoudre na bango, mais voilà ndenge ekomi banini. Donc voilà comment makambo ndenge ezoleka na kati ya RDC, ça dérange. Kebano na nga Bumba, okomona nga na ville ya Kinshasa te, mpo bwaka nga na Makala kote basi, eh. Akabaka te mpo na 8000, soki 8000 €, eh? Yango nakolala pongi susu te mpo na yo Bumba, pendant que Frank Diongo kuta ayaki 25 000, 25 000, 50 000, yo oyeka na 10 000, mais bacoup de fil ebele boye, pourquoi, hein? Bumba, tu es malade dans ta tête, hein? Nakotokatoka awa, nakokumisa yo tata mobimba bongo mpo na 10 000 $. Oya liboma, hein? Oya liboma. Et puis okabaka te, okabaka te. Oza ndenge mona Ngobila. Ngobila mpe oyo bakolobela ye maboko makasi, koyiba ebele mais kofuta maboko makasi. Imbécile que tu es. Ngai nakokumisa yo mpona 8000 €, hein? Pendant que yo ofandeli coffre, ofandeli mbongo, ozo aider même pas bapopulation ya bakinois. Ndoki toko. Soki moto abengi lisusu ma nafongoli live comme ça, monde entier bayoka zoba oyo oyo ozotinda. Meka lisusu, j'espère, nayebi ke boya na fenêtre wana bozolanda turo oyo akobenga kaka. Nazwi banimero na bino na publier yango, ocomprendre, mpo omona nonga mpe na Kinshasa te, omonanga mpe na Congo lelo te. Faut bino nyonso bokufa. Turo oyo akomeka, ça sera une première fois na nga natie banimero na yo na ya mutu na yo, yo moko zoba. Même nga, j'étais étonné. Oyebi ti zoba gouverneur, natiesa ye video mpo nazwa confirmation que c'est lui, un gouverneur qui se laisse appeler en vidéo. Zoba que tu es, hein? Olingi naloba nyonso, Assistant lokuta, ata video atia te, mais yo mpo nazwa confirmation que c'était toi. Tala mutu monene na video. Tia ye wana, yango amona Fatshi eloko te. Bumba, ntango baoloba alongwa, alobi aolongwa te. Il a l'orgueil de coup. Cette information est tellement vraie que inbox na oyela wana, basource nango ya bato batravaillaka na bango. Bumba s'en fout de tout le monde, ata bootya ye makelele longwa, ayebi ke moto akoloba ka longwa wana eza mama Martha, pa mama Martha olongwa te. Yango ils s'en fout de Kinshasa. Biloko nyonso bomona osala wana. Pour information, oyebi ke président utaki kodinda Bumba aza oseke. Ah, c'est qui? Il s'en fout, arespectaka ye te. Arespectaka ye te, ti Fatshi aza oloba aza kuna te parce que ayebi place asimbami. Alors maman Marthe doit nous dire Kinshasa ekufa parce que ye alingi kaka Bumba azala wana. Kinshasa epola parce que maman Marthe alingi kaka Bumba azala wana. Nous on s'en fout de leur relation. Soki baza na relation nini, moi je connais pas. Etali bango, etali biso te. Capitale ya République démocratique du Congo ekomi ya soni. Capitale ekomi ya soni, nyonso ekomi mabe, bato bavanda kaka boye. Bumba azwi libumu ya monene wana, atelemiseli biso yango kaka wana, alalaka ne kaka avimbaka libumu lokola loso ya Bumba. Y'en a marre, mama Marthe na Fatshi bolibere Kinshasa. Bokoyamba bapaya, bapaya baoya bakosuka kaka kuna te, bapaya balingaka bakende nzele, bakende wapi, ba visiteurs bazoya, mais moyen ba touristes bakota eza te parce que nzela ekomi pasi, nyonso pasi, inondation kutu n'en parlons même pas, la vie des Congolais ezosimba te, toyeba ba érosion mama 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 nga omoni bomoni lelo maintenant l'ennemi du président eza na kaka bato ba pembeni hein. Parce que toutes ces personnes là ce sont les gens oyo baza na kati ya UDPS, baza parti au pouvoir, baza censé bango nde kosoutenir président ya mboka, kosalaka misala etambola bien. Exactement. Baza bato ya UDPS, le président aza na binemi partout, y compris na mama na ye moko, propre ennemi ne numéro 1. Mama na ye la plus mauvaise, la plus mauvaise qui ne soutient pas son fils, ayaka kaka banome bato, banome bato, bato yango na suka mabe. Ayaka konome moto asala mosala bien te. Eloko te, alingi te balongole, alingi te balongola ye, yango moni Bumba. Maman, merci. Toka bato mosusu. Vraiment maman Marthe, là c'est eza cas urgent. Maman Marthe, avec beaucoup de respect, moi je sais que mama nyonso alingaka réussite ya mwana na ye. Réussite ya président Tshilombo eza kaka kokóma président te, eza komarquer, devenir président, être président. Oyoki elengi ya Kongo.